congodialogue.com. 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 Bonjour chers téléspectateurs, bonjour partout vous me suivez dans le monde entier, je vous salue, bonjour et je vous salue dans le nom de Jésus-Christ. Et nous sommes là toujours sur votre émission préférée que vous aimez bien, l'union de grandes dames. Je vous dis toujours l'union de grandes dames, ce n'est pas que de grandes dames qui a de moyens, de grandes dames qui a de millions, non, non, il y a de grandes dames, n'a pas idée, n'a pas makanisi. Ba grande dame au bazo kanisa de loin au bazo mona de loin le cas ba Francine Ngembe ba grande dame na ba makanisi et toza lelo wana toujours na sujet na biso o na sepelisa bino na ba obino moko bosenga kanga lo tozo ba sur les offrandes eza nini toza na musana na nzambe o akomika ko éclaircir biso un peu aibisa biso offrande eza nini quand na lubike tozo lobela lelo sur les offrandes bana nzambe ba benginga ba lobi ba bino to ba église to komi na biso kaka to bando vanda na biso na bandaku makama bo front elekine ba église yonga na baki tete bo vanda na bandaku te bo kima ba église te to koluka basali na nzambe ba meka ko yebisa biso offrande eza nini pona lelo biso nyonso to meka ko yeba na bino na ngai biso bato yeba to offrande eza nini toza na musali na nzambe o akomeka ko expliquer biso et offrande c'est quoi. Bonjour prophète. Bonjour maman, bonjour à tout le monde. Papa Nangai, okoki ko se présenter pour ba yebiote ba mekape ko yeba yo lelo. Ouais, mon nom c'est prophète José Pito Kalombo de l'église Victory Gospel Ministry, avenue Mangai 51 dans la commune de Kassavou. Ok, merci prophète. Lelo toza kolobela likambo etali offrande. Thème na msalo eza offrande. Est-ce que papa okoki meka ko expliquer biso non offrande eza nini? Merci. Na motuna pe na nini offrande. L'offrande, quand on voit l'offrande, on voit l'adorateur. Parce que l'offrande ezoyaka pona moto azokende ko adorer. Offrande ezali kobimisa pensée na yo o eza kati na yo pona kotalisa na nzambe o ye nzamba azali. Donc tant oyaka ba moto akenda bina ko pesa offrande. Ba benga on le voit comme un sacrifice. Cela veut dire bolingo naza na ngwe panzambe et loroni na ke bonzela ye. Mutoyo Bible na Genèse, tant que la terre subsistera, les temps de la semence et de la moisson ne cesseront jamais. Donc offrande des ali et loko nzambe muto institut akiango. Azop Abraham matin na montagne ya na montagne ko kende ko adorer nga memelanga Isaac, apporte-moi l'offrande qui est le fils Isaac, ton fils unique. C'est pour l'adorer. Au monde même hier moko Yesu tanga zobotama, les mages sont venus l'adorer par ses offrandes. Donc offrande des ali est façon de t'exprimer devant Dieu, de le dire en sacrifice au nzamba salelio. Yango na bref, et puis offrande des alaka mbongo te. Offrande des ani elo onyonso. Offrande des ali elamba les lala, bijoux na yo, mbongo na yo, o yozo memela nzambe. Cela veut dire ta façon d'exprimer devant Dieu, de le dire aux nzambe le kinyos. Merci na oyo salelenga. Na kumisio parce que nzambe na yo ko adorer yo. Yango Bible zo où sont les vrais adorateurs qui adoreront le Père en esprit et en vérité. Mais lorsque un adorateur vient adorer l'Éternel, il amène son offrande. Tu ne peux jamais venir adorer ton Dieu sans une offrande. Oso kezate. So et pas nzambe loko opesa nzambe zanga raté. Oh, isanga ka prophète. Zanga raté. Nandeni. Na ebisa yo. Au mona mukolo nzamba zobisa Abraham, donne-moi ton fils unique. Déjà offrande nzamba pesa rezagelo ko soira na mutema. Au mona nzamba zo ordonné na Élie, na Élisée et pas la femme sinamite. Abi jour donné à la femme veuve de te nourrir. OK, est-ce que basi ba roi bazalaki te? Basa ba konzi bazalaki te, mais elle n'est pas veuve. Père lobi ordonné. Moi ça on n'a pas expliqué, na na farine muke, na na koni. Façon ko lobana ki mukolo ke na boyi. Mais Elisa zo sa nini? Salela nganano. Nganalia. Au mona Yesu yo monga 10 000 boso nzete, azana posa nzete pesa ye o yazana.
nzete Bible elobi ke ezalaki temps na yete saison na yete. Donc nzete azaki na raison, même que elobi devant moi il n'y a pas de justification. Alobi elakela mamabe nzete kauki. Donc et pas nzambe loko akopesa nzambe zanga kate. Mon prophète n'a koki koloba ezanga raté na lolenge ni papa parce que tozana mokili na biso surtout biso ba tozana Kinshasa ya bana poto biso ba tozana Kinshasa la conjoncture est un peu difficile lolo to komi dimanche ou bien peut-être culte à semaine ngana zata na 50 francs na zata na 1000 francs so elambo peut-être on a la trana journée à kopesa ka offrande parce que obi ke loko ezanga raté. Merci. Et là vous allez yozota la conjoncture ngola que ça nazana mbongo te mais j'ai bien dit que l'offrande n'est pas seulement l'argent. Et lorsque biso va serviteur to kenda ko présenter offrande le roi Rambongo kozongo on pesa $100 on pesa $300 on ta okim église soko talibanene e bandeli bana Israël bazaki ko longola même bloc amatoyi bazaki ko pesa po ba construire tabernacle cela veut dire bazaki ko pesa ba offrande selo ba offrande mususu ça même il est là offrande mususu oya nango obinzambe ana bonzela imwana c'est cette façon de dire que bapesa nzambe loko motuya obi kezana bato belé le lope baboya offrande bato belé l'église mso ba offrande la kate nini za la kate so apeta okoma na oyebiso likamwana ke l'église mso bandi mo offrande te obi point nisiko tuna l'église wana vana pesa ba motuna son église wana baba la kate do bakata fei wana parce que makambo ya kobala eza na Genèse bango baboya ka babieza na kata Genèse mais ok Bible lobi l'homme quittera la maison de son père s'attachera à sa femme eza na Genèse. Donc et bandi na libala e bandaka kaka na Genèse kuna na Ancien Testament na Nouveau Testament maloba wana ezate bakata ngopete na bité tom so discuter photo sur la Bible tozo kapebi le prophète a ko l'acception qu'il faut tozo la Bible mais prophète oyebi ke bana nzambe ba yebisinga omoninga ono lo papa nazanga ka mupandi sango onyoso na lo bakeza bana poto bana Angola partout au monde ba benganga ba yebi ke lobela biso no likambo mais kana no kotuni na biso likambo eza nini prophète mais ba lo bibi no ba surtout bino ba église de réveil tant tozara na biso na maison mère ezaki boete ba église de réveil bolekisi na bofrande bokomi ba église na koma ba ligablo. Merci pour la parole. Na oyebso lelo maison mère lelo kutu bazwa sous subvention na Italie lelo comment la kati ya maison mère bandiminde faut ba soutenir basango ba pesa sous bango kuna mbongo te na Italie lelo changer ke na maison mère omona makitunga ba mama ba chaki boye tozonga na mwa mke na mone bimsepso Bible tozongela ngo sima tozana yo papa Bible biboye na Psaume 126 verset 4 à 6 l'Éternel ramène nos captifs comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec l'arme moissonnent avec des chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant quand il apporte la sémence revient avec l'allégresse quand il apporte ses gerbes. La Bible précisait déjà et logo zo pesa nzambe faut logo zo soyo. Muto amemaka yango tango zo memango na kolela. Mais tango koya, cela veut dire aya atiki nkona na ye akei abuka ne sengo. Et lui là que c'est déjà que et logo ba ko pesa nzambe zaka logo swaka. La Bible on peut ça compliqué Bible mais papa Bible on peut ça compliqué papa na yo Isaac yem taza tata mazoni nga pambola mwana zo ba apporte-moi une offrande papa na ye moko propre apporte-moi une femme lambelanga biloko na lia pona pambola yo alobi lambelanga biloko na lia mais à préciser et l'autre côté yango loko papa bomelanga nyama oui nyama ezango sorta nyama belé nyama pe à moins cher na biso wana $5 koki komona mais yo katozonga no papa na ngai pona bitozana yo yo ngana bisa ki ngabi ke non yo faut éclaircir bana nzambe mambebele ngano tozana pe na otika ote so monya appel na nga papa oza invité na ko lembanga te na otiko te parce que yo faut éclaircir bana poto ba benginga bana ngola ba benginga ba bito sepeli na prophète na émission à salaki mais to lingi a éclaircir biso pe comme offrande mais papa ba bibi no lone église e koma toyeba ki offrande eza secret ya yo na nzambe na yo tango nga na ye na église papa na yebi ke na bombe nzambe na nga $5 to $2 to $3 eza onga na moni ke na zui pona kopesa nzambe mais to komi na église papa okuta dimanche
prophète atelemi asisi mateya asisi makambo nyonso ekomi ntango offrande bapanie nyonso ebimi liboso ale prophète alobi oyo amemelaki nzambe offrande à $100 oyo amemelaki nzambe offrande à 80 $50 $60 $70 offrande wana aleka liboso et puis okomona ye moko ko babengaka ke prophète numéro 1 ya église ye moko bima bato baza na $100 $200 baza na ba prière na bango spécial. Merci maman na mutuno tuni eloko liboso makambo yo mona watu ba prophète atelemi ya pesa $100 tamso ayebi mwango te offrande ezalaka façon ya mutu azo s'exprimer na nzambe na ye. Cela veut dire azane eloko azo memela nzambe ezaka déterminé te tant mutu atelema kalobaka no tia $100 na ça eza komona ngozo offrande te o wana ezalaka babenga ngo offre bien don. Cela veut dire azana posa likambo moko alingo sala ndache monta likambo wana. Abili kambo sala te na kati yo te papa abili kambo sala te offrande eloko memeli nzambe soit culte eloko yo yeli nzambe. Mais nazo expliquer yo yango kasi na lobi na yo ezana ba erreur nde ya ba prophète na ba pasteur. Cela veut dire azubi kombo na ngote il faut le enseigner na ba nzambe. Na Bible nous avons cette sorte d'offrande. Vous comprenez? Mais offrande ya repréciser $100 après ça wana eza kombo na offrande te. Wana eza don. Ezali don mutazolinga ya opesa bazolinga basala loko moko don sikotango babenga ngo offrande c'est l'ignorance kokanta te mutu asimba ka Bible yebi pe Bible mutu asimba Bible yebi Bible te ezana makambo balobaka ozalaka secret na ona nzambe oui eza secret na nzambe offrande to yako opesa na église wana mona to opesa église dimanche babenga ngo une offrande d'adoration. Une fois comment une fois je vais venir adorer mon Éternel en précisant qu'il faut na memelega à $100 mutu ya nzamba opesa ona pe mais en valeur à $100. Ok, il faut exprimer volonté non na mutema na liboso nzambe nino ko yela ya mutu ya ko sepelisa ye. Eza ndengona tamba yaki nzambe arsana ba malasi na ba nini ba déterminer que ne memelanga asana malasi mais au moment la nzambe abi offrande musu nzambe exigera azol babi Abraham donne-moi ton fils unique a exiger au moment la pas abi musu super nzambe azo exiger abi kende lobelanga tinda mwana na yo Isaac azolo bana bezao kende bomela ngai nyama a préciser bien nyama mais tangi koma nyama te bomela ngai nyama cela veut dire yo ne okende obi ke nyama nini papa lingaka na okino somba tamsu soso na okisomba sombo na okisoma nini oya mutu ya pena pesa papa valeur mais ko déterminer montant wana c'est du vol mais prophète moko c'est ça don. Cela veut dire nous avons exigence dans l'église pour faire quelque chose dans l'église et lorsqu'on fait cela ça se termine souki. Mais prophète moko to solola ki na ye na yebisa ke prophète mais pourquoi bokoma ko déterminer ba montant ya offrande et puis ba ndimitant to en église toza koyeba ke non frère fulani atelema ke non pesa $100 $200 or que offrande eza likamuna ona nzambe aibisinga boyoka yoka réponse ya musala nzambe wana aibisinga boy albi parce que soki to sali bongo te ba fidèle bino église okoya au monde en offrande de bonne église peut-être 20 000 francs bana poto partout bozali na monde entier Angola partout 20 000 francs et ça na valeur le quoi to baka $22 alobi au monde culte mobima dimanche et to nani offrande de bimika ka $20 na $20 wana ekosimba te yango to koma pe ko ça système que non to bana kopesa ba montant tant kopesa montant wana mutu mususu na montant na takuto à prévenir ka pesa nzambe $5 mais tant ayo kike bazo ko belela ngo peut-être une église mobimba alingi pe batu ba ke non ngala pesa ke bele atazaki na soni ya makamsusu abimisi apesi siko pona yo likambo musala nzambe na lobaki pona yo omoni ndenge ni topo yebi yango ezala bongo te oyo babit basa nzambe toza biso nyonso ngana yo tumbana musala nzambe te mina yo loba makomi musala nzambe tango préciser ndenge on sait que vie na ye na panier na ye atalela ka panier nzambe c'est vrai nzambe abina biso ke tokoli ape na droit d'onction mais le problème ezali nde tokoma na makambo vol bible zo bana biso awa yoka place na biso abina offrande na yo yoka komesa na kopesa offrande nde opesa kate bible dans Lévitique chapitre 1 chapitre 2 verset 13 habiti mettra du sel sur toutes tes offrandes tu ne laisseras point ton offrande manquer de sel signe de l'alliance de ton Dieu sur toutes les offrandes que tu mettras du sel ingola ksanini so babi ba ocha biloko mungwa ingola ksanini dans bisiko babini nzamba mina soni na ba fondi na yo nyonso kozanga kato bakisaka mungwa cela veut dire opesa nzambe ka mo mesano ndengo opesa kate mais le fondi loko liboso zana likombo nango za sacrifice babenga ngo
l'offrande d'action de grâce, sacrifice d'action de grâce. Vous comprenez? Donc, tant que bazolo bandengo na bim chamungwa. Cela veut dire on peut s'en sur elenge. Mais le problème est que tant que yozo tale la tu deviens mendiant. Ok, muto a benga yo en charge. Muto a benga yo e bin ndenge ni na kozo na droit d'onction yozo sala. A bin ndeni na kozo. O mona Ezekiel sa solo ba. Ezekiel sa lobi, so to lingi ba serviteur ba za la fidèle. Hein? Ba za la fidèle. To pesa ba on ba dim na biso, pe to pesa biso ba to pesa ba fond na biso, ils seront fidèles. Yango tellement ba sala nzamba bi ke no ba za la fidélité poni et comme ça lokoso. Tellement bandimi pe ba za enseigner te. Ba yebi ne ko zo valeur nzamba te. Yango ba kuta na ba prophète, c'est mes chaînettes katana ba chaînette. Pesa ngana no loko. Ntonga pe to koma kana. Umaka nzamba zo bi chiffre 5. Ah. Siko mutu na place erreur ezalaka. Tant yobi nzamba bi chiffre 5. Zonne mutu na ngo peso chiffre 10. Mutu ko nzamba. Tika mutu s'exprimer dans offrande na désir na opesa. Mais lorsqu'il y a un don, une nécessité dans l'église, au col bateau on a ça $100, on a ça $300, na ko pesa 1000. S'il y a une nécessité et puis son nécessité oui, ce qui est allé dans l'église, peut-être tu as un problème ou tu changer soit batole ou bien tu chercher le plafond. C'est bon. Les camabos font des droits à ba serviteur. Et ba pesa bona Bible les aller longtemps que long. Ba nzamba pesi ba serviteur ba lia ba offrande. Et ça dimité. Té, offrande na ba dim. Et là, quand on a bêté la serviteur, ça va donc. Donc, on a batol. Donc, on a église ciment. Badon, on a des gens pour $100, 1200 serviteurs, les gens ont bêté. Offrande à coller, c'est l'autre. Bible, c'est clair. Parce que expliquer, non, parce que ban nzambi ba lobi ke biso toye ba ke 10 000 des abino ba passion. Alors, il y a Bible dans Nombre 18, hein, verset 8. L'Éternel dit à Aaron, voici de toutes les choses que consacrent les enfants d'Israël. Je te le donne celles qui me sont offerts par élévation. Je te le donne à toi et à tes fils comme droit d'onction, par une loi perpétuelle. Cela veut dire, voici ce qui t'appartient parmi les choses très saintes, qui ne sont pas consumées par le feu. Toutes les offrandes, toutes leurs dons, tous leurs sacrifices expiatoires, tous les sacrifices d'équipabilité, qui m'offriront ces choses très saintes seront pour toi et pour tes fils. Vous les mangerez dans un lieu très saint. Toute mal la mangera, vous les garderez comme saints. Voici encore ce qui t'appartient. Tous les dons que les enfants d'Israël présenteront par élévation, en les agissant du côté des autres, je te donne à toi et à tes fils, à tes filles avec toi par une loi perpétuelle. Quiconque sera pire dans ta maison en mangera. Mon loi perpétuelle. Cela veut dire, nous avons changé qui va remplir Aaron Zalaki, Azali Tipia, Bana et Lévi. Nzamba pona ba o baza destiné. Cela veut dire nzamba bi ezana bato nzamba pona baza uniquement ndenge bato babenga on ba temps plein. Vous comprenez? Mais comment muta vani temps plein mais elozo comme ça le kosonini. Ezali que tant nzamba bengi yo apeso vision, apeso provision. Apeso mission, apeso munition. Nzamba yebi ndenge ni azora biso ba serviteur en charge. Mais biso monde to bebisa. Cela veut dire okomo kene na lokoso. Ce qui ne fin du mois, baso pesa batu l'huile, soso. L'osso. Est-ce que nous avons un salaire au foutoté? Je n'ai jamais parlé dans un lieu ténébreux. Je n'ai jamais dit à la postérité de Jacob que cherchez-moi vainement. Vous comprenez? Et là, à quel moment apôtre Paul alobi, ceux qui s'approchent de Dieu sachent que Dieu existe. Et Dieu est le rémunérateur à celui qui les cherche. Nous avons abenga bina luka mutu te pas futanga mbana te biso nde tokoma lokoso exa lokoso zo na koma lokwa muninga te tika nzambo abenga kiyo tika mutu s'exprimer na adoration na offrande na ye selon ndenga zo la nzambe na ye siko papa il kamusu so sala passe na basali na nzambe kato le blaka makamanga offrande lelo mekame ko mekape ko éclaircir biso et na ba fidèle batala ka pe ba sepela na yo likambo etali musali na nzambe donc toyebi ki musali na nzambe bozwa ki yango loko don bozwa ki ya pamba fo bokabula pe ya pamba mais lelo bokomi ko kabula ngo na bambongo pona nini ngai nazana problème na bengi musali na nzambe allo prophète José nazana problème moko boye nazoluka musala nazana musala te prophète olobi luka $100 to $200 ya offrande pour na opesa nzambe pour nzamba pambolozwa musala ce qu'on a nazana même na capacité à ata $1 ote so $200 na ozwango ndengeni na continuer toujours na chômage to na kosala rapé un jour pour nazata na $200 wana te. Merci na ozongana na makomi avant na répondre yo ezaki na batu moko bana ya Saul papa na yaki kisa bungisa bampate
tanga bungsi bampate bazoke na nzela na 1 Samuel awa abi le serviteur lui dit, voici il y a dans cette ville un homme de Dieu. 1 Samuel chapitre 9 verset 6. Et cet homme, c'est un homme considéré, tout ce qui ne manque, tout ce qu'il dit ne manque pas d'arriver. Allons-y donc, peut-être nous ferons-ils connaître les chemins que nous devons prendre. Saoul dit à son serviteur, mais si nous y allons, que porterons-nous à l'homme de Dieu? Car il n'y a plus de provisions dans nos sacs. Et nous n'avons aucun présent à offrir à l'homme de Dieu. Qu'est-ce que nous avons? Le serviteur reprit et dit à Saoul, voici j'ai sur moi le quart d'un cycle d'argent, je le donnerai à l'homme de Dieu, il nous indiquera à notre chemin. Oyoki? Makambo lobi, nazoke pa mosala nzambe pona za na problème, ya mituni kutu. Muto tozo kende kuna za un homme considéré. Nini oto ko memela ye toza na mbongo te loko moko te. To kende ka pa mosanza mboko pamba yo simba te pa faut l'acception nzela. Après ça directive. Mais to yele loko nini. Mosanza mutasenga kite. Bango ne ba bi considération l'homme de Dieu. Ayebi valeur. Ya muto nzambe habite na za na 4 cycles d'or. Vous comprenez? Mais siko défaut zali nini. Tango yozo ya muto ya mingi pa ndimi ezakani bandimi tango ya mingi pa serviteur. Baye ba ko arracher bénédiction te. Baye ba raté. Yango mon ba serviteur ba koma ba lokoso ya koloba. Avant il y a le problème $100, avant il y a 200. Mais nazana ngote no memani. Yo kana bisa yo. Le problème c'est quoi? Na muto azoya na muto bazolo bane baza enseigner te. Et loko liboso hein. Nzamba pesi biso gratuit nde bolobaka. Apesa ngo gratuit oui. Évangile est gratuit, mais évangélisation est en bon. Ndeni. Neni, évangélisation c'est un instrument. Les amis meeting et campagne au salon. Les amis mutokite. Un jour comme Guy soit respecté qui loi. Et comme il soit ngoko na mboka boye. Ba bise avant ko na mboka faut foutre un pot. Atini Pierre kende lobambis zoa yakanango. Et local bosso nous devons devoir enseigner nos fidèles. Yakoyeba offrande des anini, il y a combien d'offrandes de salaire nini, offrande ngoza tina nini bit offrande nini. Ils ont versé offrande Bible les obam. L'offrande arrête même la colère de Dieu. Sotani na bandelu kuna hormona bazo ba Corneille azo prier na acte des apôtres azo loba Corneille tant azo prier balobi na ye Corneille tes prières yango na acte 10 balobi boye vers la 9e heure du jour il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit Corneille. Les regards fixés sur lui. Saisi de foi, il répondit que Seigneur, et l'ange lui dit, tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu, il s'en est souvenu. Donc, au fond de la aumône, ils sont au fond de la babola. Na scandalisé, mon temps batming bazar enseigner koutute. Mon au fond de temps bat bazar en bo ko pesa au fond de to bengana kilta dimanche kita nini. Ongumbi ngo pesa boy. Ba benga au fond d'adoration. Plus ongumbi ngo boy, ozo sa dia lisumo. Ngolango mobimba. Oyebi yango na ebite yo ko ebisa biso mais to tika komona wata na église moko te pas enseigner te malaché lobi boye mukana malaché lobi boye na lebisa ko ne bandeli offrande ezakaka en tout cas chers téléspectateurs na bakamwe comme na biso pena minene to komi ko yeba kelelo offrande tant ngumba ngo ezali lisumu offrande bangumba keza offrande babola ozo pesa droit à monate. Mais au fond, la Bible ngo kande biso bongo ki offrande il faut eza la secret na ona nzambe. Ouais, offrande te. Yo kana biso yo. Offrande ba pesa Bible zo babo Bible lo Bible yoka. Bible lo Bible clairement. Quand vous offrez en sacrifice une bête aveugle, n'est-ce pas mal quand vous en offrez une boiteuse ou une infirme? N'est-ce pas mal? Offre-la donc à ton gouverneur. Te recevra-t-il bien? Te fera-t-il de bon? Nakei, dit l'Éternel des armées. Soki songi ya Bible. Yo soko zimbongo. Okangi yango ngumbi yango boy. Nzamba tunyo na question. Kene na opesa ngo pa kimbuta gouverneur so Kinshasa. Aoyambo malamu. Vous comprenez? Aoyambo malamu. Aoyambo malamu nzamba aoyambo malamu. Soki aoyambo malamu te. C'est nzamba aoyambo. Bon prophète Yosko expliquer biso fond non tocha on est parce que za ko bomba tanga na za na $1 na nga. C'est na yiko tchana parce que fona fongola ngo église moma mona kina pia $1. Parce que batu baza c'est propre parce que ça va pesa nzambe. O tchana enveloppe kitoko. Na Nigeria kutu ba tombola. On tocha 10 000 na. Mais wana za enseignement qui ça. Enseignement qui ça.
aussi en plus dimba ya kotika ngaka na semaine te dim na église organisée okuta basi batia boîte mo ya dimba ya kotika dim na bango osomona église catholique ba nana ya dim basi ba préparer place ba kina kotika kabino église de réveil bisone église de réveil kuto photo bongisa ngala vana église nde ba obebisa merci to ndima ba faute mais to bongisa obi église catholique na pesa bango na comme na tia entre parenthèse l'église maison mère na tika lo mona maman mo abimisi bele na été pas melisa mwana quand église de réveil na tika lo mona place monter na église catholique ba kesuba na tika lo yeba pe église catholique nga mona bandal Saint Luanga na tika lo yeba na te place ni toilette na ezalaka ezate na tika lo mona te mutabimi kuna na église catholique ke senga mai et à que son téléphone ezate cela veut dire nous devons mettre l'organisation là où il y a Dieu faut tout sur la bloc parce que pour na nini bino église de réveil beaucoup appelle organisation quoi maison mère merci il faut soit mal obi ke nzambe mona scandaliser et mon nzambe kuta so sabiso to so caractère ya diable soyez prudent comme les serpents c'est que quelque part muto mona ramabe azarape na malamu na ye il faut to iba malamu mususu na catholique ba alliance to la tara to tshaka na babaga ba tshanga na bible te ali catholique mutayela biso ngote siko ndingo moni ba offrande pendenge zalaka wana ezalaka ke il faut iba ko placer ngo kitoko pozo ko pesa nzambe nzambe babi okopesa loko tenga mate bukana te mongo tango tshanga ibukani déjà siko biso ko pesa ngo gouverner so pe dollar et katane sil na valeur okopesa nzambe loko mabe nzambe ko soite et loko ba pesa ya ngumba meza babenga au monde c'est là bina pesa ngo mobola lo na pesa loboko mobali gauche yebite non fonda nzambe te ba pesa nzambe loko bukana te et c'est un péché est-ce que boni ba sambela rapona en plus bible lobi na loi muto ngo pesa offrande so azan likamba tikango bo offrande boni to liara to so lobake ntazami ne mina oli offrande na oteke no bongsana na ndeko na yo yaka na ngokaka mwasa ndumba ba pesa ke nini yaka na ngokaka tamsu question na pour retourner ya lo ba poni mbutuliara na ba dima mwasa ndumba kasi ngina pe na zongi sango parce que ngandumba moko ebisaka ngai alobi abi ngala sa kindumba na ngai mais na pesa ka offrande na ngai na pesa ka pe dim na ngai ezanga te na kino pesa boliaka dim ngonde ni merci babenga ngo ukabno mo ba ke kindumba ngo za mabe yango babenga ngo offrande de culpabilité balobi babenga ngo chers téléspectateurs boko maka offrande de culpabilité boko maka boza babikira ba papier boko maka cela veut dire mutazo yeba ke makamona osaliza mabe babenga ngo susu offrande babenga ngo le nom l'offrande babenga ngo les histoires interdites donc mutu ayibaki apiyaki akendaki biloko wana minyoso baya kotika wana epa nosala nzambe sikoyo tozwa yango mpona nini soki otali na bible bato nyonso nzambe asalelaki kaka bato ya mabe soki mutu ya mabe azoreconnaitre ke nzambe azali mutu akela ye azali nzambe ye moko apesi alobi na mutu abotami na nzoto ya mwasi mutu aleki Jean Baptiste aza te mais Jean Baptiste epa azongisi maloba alobi na bato nyonso nde tozali boye oyo azoya wana kobatisa nga azobatisa na mai me ya obatisa molimo santo me nga naza na makoki ya kokita na se ya makolo nete na fungola sandale na ye lase cela veut dire akokoma na lase te mais yesu andimi tshel akita tina makolo apa kole malasi yango akenda ozonga na mbongo nini mais ko andimaki siko malasi wana mpona nini zana biso alobi na malasi wana ya kitshele mpe malasi ya chere ebetisi motuya akiti na makolo directement bila kuta beteli basko mais tokozonga lokoto tsomondo tekango na babola yesu alobi mwasi oyo nayaki mpe na yo osokolenga makolo te mwasi asi ambomenga obi nzambe eloko asala abi kobanda lelo eloko oyo osaleli nga oambome ngai mutu mosusu akosala yango te partout bakoteyaka bakotanga nkombo na yo nini abwaki eka libanga mponi eloko oyo asalaki malasi ezali témoignage mwasi aza na témoignage ya kindumba malasi wana eza solo akoambome mutu ezali ni mutu apoli mpo mutu apola te nzambe abi mutu mosusu akosala yango te ntango ekomi kaka bakemi 3e jour Marie na Marthe basombi biloko na bango na terre matin mona abi les offrandes en retard ezalaka pe offrande en retard et prophète baya kotika offrande makuti yesu asasekwa yesu asekwaki mpo alobaki na maloba mpa mwasi wana ndumba wana baya kotika malasi so bango bayaki me bakontredire maloba yesu te nzambe andimaka mutu azoreconnaitre ye azolobaka yo so oboyi okumisanga meme mabanga mwana mwasi wana asalaki ndumba wana eza vie alingaki te na ope soki eloko moko scandale obi ke prophète ya moyibi bakutana na yesu asakolelaka ye ke yo ozala moyibi poso azalaki moyibi te bakutana na yesu wapi omonke mutu mosusu mpe nzambe asapengisa destine na ye merci nzambe ate mutu na nini mais problème eza nini ngai nde nazozwa mbongo
tant que bon na bonde la rende pour na mutu na lobby vie na échanger na bonde la rende pour na mutu na kutana na libala na malamu to lia ka ba mbongo batu mais to yeba te mikumbe zali il faut nde to bonde la mingi. Et puis bolinga kaka boye na église oyeba ka ba sala oyebi ba fidèle oyo ba pesa ka bo offrande ya malonga mais bo ba pesa ka bo offrande to ba di mike boyeba bango te bokipa penza bon tata za un problème na ye jamais yo prophète to pasteur titulaire olanda pe mundimi na yo okende ko lendisa ye na ndaku okotinda kaka ba évangéliste to tamsuku to adjoint ku taza bien ba kaka yo mo boyebi to bobenga ba na église ba bazaka na c eza po na nini. Merci. Et le lobby na koloba te ke ngaza exception bien na te eza berere bisonyo so fona ndimana berere avant na banoloba eza biloko na ekomaka mingi obi ke moko élévation pe soko ye mon élévation soko ye et me mape makamususu élévation ça la rappelle que etia mutu mususu beaucoup na ba classe différentes on se comprend élévation soko ye ibongi mutu nyoso sala musala pasteur ka hotel makata bandolanda bandimi mon bandimi ba benga bandimi spécial to sala guerre biso sala berere obi mutu mususu kaka bolingo za nango bible obi te ke sengo za kana lola soki mutu apesi dimi et sengo za kana lola so mutu abongoli motema ezala pona offrande te mais le problème ezala kani to yeba ndeko ko entretenir ba amna sauter plus ezala problème ni élévation mutu bomaka biso mon élévation soko ye yaka na mwa ba orgueil na ona makamu nango okomo mona bandimi mutu apesa kana mutu apesa te c'est vrai mutu atamso apesa la rayo pe tamso ezala pe ndenge po yesu pas avant pas ba Lazare na Bethanie bato balambela ke fufu balesa rien et ça fait na monde mususa asa yo proche azala les disciples que Jésus aimait ils ont pris place musunda comme mususu maman na ngai famille na ngai prophète osota kengelo mu parce que tomo koma na suka babi que le temps c'est de l'argent tomo koma suka émission na biso yebisanga na tuni likamke ngana za na problème na nga pasi na nga na luka musala ou bien na za malade na mbongo te na yebike na benga musala nzambe abondela po na ngai na bika mais ngai monde na yebike après ko bika na ngai enveloppe nini moi action de grâce na ngai to offrande onga na bongiseli nzambe na nga mais pour yo ko bondela nga soit na za na hôpital ou soit na za na ndaku naza malade mais oza ko exiger nga na pesa mbongo pona nini atandongo le bito bike bozwa ki yango apamba mais oui wana tango bia ba instrument campagne wana ko makamususu mais diako yana nous ko assister nga na moment ya pasi pourquoi boza ko exiger kaka mbongo avant bobondela pona biso ouais et le goneza le na ko flatter en coup de te na ko ba eza bien te nzamba za na problème na amazon problème mbongo te nzamba za problème mutamona na loboko nzambe et là que bébé ça mingi za batu mingi pe na cadre de ba serviteur et belé pe ba ya bandeko oyo to bondela pe bazaki ba ingrate et belé bazandengwana et là pe za pe biso ba serviteur et zambe mabe cela veut dire mundimi azoy ba valeur sur aliloba te mazoy ba et là on se commet au somba romone l'évangile comme roteka professeur comme roteka mamno se comme roteka ça comme pe mutu ay prophétie boyo kaye fa pesa non mbongo ya babengo nini contribution ki bona ebite so no bengo mbongo nini. Bon, avant ba yambo pa musala nzambe faut pesa non bongo ya bon ya droit ce qui a consultation. C'est un défaut mais il n'est pas interdit de donner l'offrande des prophètes. Il n'est pas interdit. Ce qui est mokolingi. Bon, oui, cela veut dire ozo reconnaître na musala nzambe na zoya. Ils ont problème enseignement. Au moment ba toblo on a tous ces mascarades on a ñu sonné salamaka, ils ont la poka kake, hein, biso ba serviteur mususu façon ko luko ko zo mbongo, za bongo te. Makamanda me randengo na te makamanda me respecter pour nzamba ra clair na Bible. Oh alobi olia o tala to za la juger sévèrement to za juger sévèrement to comme le koso mingi to tika mutu abengi biso ndé mutu abengi biso za pauvre mutu abengi biso za riche o sakana te après nzambe c'est biso après biso za ba roi mais ba roi au mona ngai na outil délivrance o imaginer maman et mon peuple ko la biso mawa le veut to bimi na ba lokoso mo ko biso mawa na outil délivrer mutu mais ministre de Dieu na côté na kombi na démons au segangati na koti mais ezaka moyen de transport ministre auto benga na milimo mabe mais ministre de amukili yiye wana na cortège biso cortège na zamulimo ka ba ange zando na kombe koti même tu auto benga na milimo mabe auto benga milimo mabe make kota DCC ndé mais
eza bo babenga ke bata moki babanga eloko eza na ngunga nango mo papa to moke na suka conseil nyoko pesa basali na nzambe baningano ba prophète ba pasteur ba bishop ba archbishop na ba ope bazwaka mbongo liboso musala o nzamba bengela bango na sima bakoma kozwa offrande koma lokwa neti eloko moko spécial OK outu ko babso o ya benga bino azalaka pauvreté aza riche mais basala nzambe basalaka bongo et puis bana nzambe oyo lelo bakoma akendane so existe abino ke existe pona na ngala ba $100 $200 pesa nzambe te na boba kusanga soni na église conseil nyoko pesa bango eloko liboso na oyebisa bango na pamboli na bango na pamboli ba serviteur nyonso na pamboli bana nzambe nyonso na ngnesa bango eloko liboso batia na mutu na bango babengaka biso l'homme de Dieu. Cela veut dire mutu na nzambe mutu aza na ba faiblesse na ye kobungisa kondima na yo te likolo ya serviteur de diabète maboko bi mkolo ana babetsaki libako babi ana yo na milangwa serviteur na betaki ma prophétie libanda abi olanga bina langwe na ngate eza pasi ana kimaki nzambe te akangama na nzambe po ayebaki loni ayeko luka mukolo zwaki ayeko bonzela nzambe ozaki mwana maloba lobaki bokima ba serviteur te so moni serviteur lokoso loki senga nzamba orienté église musoke sambe okukusa kondima na hôtel ko serviteur comme lokoso senga te foi na yo il faut le nzambe place na zo lokeza malamu ba place ya malamu pezali place mususu zaki enseignement nzamba nkodiso ka enseignement mais pour okendo kola isika mususu biso ba serviteur muto benga biso alobi je n'ai jamais parlé dans un lieu ténébreux je n'ai jamais dit à la postérité de Jacob que cherchez-moi vainement. Cela veut dire Nzamba Luka biso le Dieu de la Bible c'est un Dieu de rémunérateur à celui qui le cherche. Nzamba benga biso futa biso. Tous arabalo consulter tous kim saba âme nzambe. Les âmes veulent être sauvées. To yambaranan. Ce hôpital, on a comme système mama yemo. Ba yena na mutabeli avant peut la traiter aussi mbi. Ce que c'est pas consultation. Et pas nzambe so zandengwana. O monte quelque part bazo kufa. Tina na ngonini. Te to yambara âme. Âme muso aye oyebite. Na sima malade nini asalelo ya bolamu. Donc to rambarana ba âme to consoler ba âme wana to enseigner bango to bondela pona bango le reste nzamba osima mutema moto bafuta bino bosenga ba $100 $200 so kipo senga ngona makambo sengela kisongolo mundimi pa mona ke tongaki nango mundimi pa mona na mona batu mingi ya poto na moni ki bitan yali batu ya poto mingi so bengi kaka papa yoza différent kuna zaka avant solo la katina na mona western avoza moi sakoli na mona western na bité mama problème ezalinde eloko na yebi te mutu nazo solo na ye nzamba bini na bongisa relation sima na ngai soko za nango nzamba pambola so za nango pete so même opesinga proverbe mona lobaka opesanga naza nango opesanga te naza nango kaka parce que je n'ai ni or ni argent mais moi j'ai l'or j'ai l'argent et j'ai Jésus-Christ à moi. Jésus-Christ a dit bon ce que je dis je te le donne au nom de Jésus-Christ, lève-toi marche nzamba pambola bino place au monument be senga nzamba discernement bima le koso mbongo te ko kosa kondima na yo te memela nzambe ofrande oyo ezo tuta motema na opo na nzambe ba o basalela ofrande te ba ofrande ba dimela lokuta ba bala pete po makambo ofrande ba dimela na Genèse eza na Ancien Testament ko bala pesa na Ancien Testament même auquel offrande okuta pe kuna Corneille a pesa ko offrande Yesu pas tellement liboso mama mo bola zo pesa offrande donc ezali tikete nzamba pambola bino. Merci prophète, merci d'endenge offert comprendre biso clairci biso likambo etali offrande maman mbote to comme na suka to lito zo tali loba no moko parce que yo ki likambo to lobeli likambo offrande moi conseil na yo o na ba prophète na ba pasteur o le baza ko bebisa pe lokumu akomo nzambe ya kolinga mbongo musala nzambe na sima okoki ko yebisa bango nini pe ba ndeko na yo ba chrétien ba na nzambe ba landa biso ba komi dessus na le crosso ya ba pasteur ndenge bazo benga bango moko conseil ni pe eloko nyoko ki ko yebisa bango. Merci pour la parole. Nalandi papa José ndenge vraiment éclaircir biso. Ngala linga kina loba surtout na ba prophète o bazaki ye moko amoni Seigneur a révélé likambo na nzoto ya moto que ma sœur ma okobela malade du boyeboyema avant na salelo prière yelangai en o ezoganga offrande o ezoganga yo ba révéler yango gratuitement que moto o ya kobela boyeboye mais yo lobi avo salele prière offrande o ezoganga eza dia ba $100 tilikolo mais kotala moto yango physiquement boye aza penza nango te aza nelo kota azo traverser ba calvaire donc on dit mina o penza ko kendo lobi ke te mukolo ko zwa yango benganga numéro nanga yango donc okangi na motema moto wana akufa likolo ya offrande likolo ya offrande donc pona ngai na mona ke koma lokolo baligablo na bango
parce que ozotia offrande liboso donc olingi mutu wana a précédé na ekufa likolo ya offrande wana. Deuxièmement ndenge ezalaka na ba église bazobelela $100 $200 okomona prière à muta $100 mulai muta $5 ba imposer liboko aleki maloba kuto yokani te maloba yokani te aleki pe okomona un prophète ou un pasteur akendaka kozwa offrande pas au cultiste moko boy o pa batu ba yebika zo culte o ngama kamne tanga tenga na landaka mbongo na ngai offrande ya pesa kanga me okomona occultiste wana mbongo ne eza ko laissa pasteur ou bien prophète ezo sala pe misala est-ce que ça lisumu te pour normalement bango mo babaka boy te bango te biso na bango simbaka te mais mbongo na yena yonde ndeza suka simbaka donc en tout cas côté on a vraiment bazo tiapso na moi bulu yeke mukie na sepele ndenge papa José éclaircir biso donc ba mekana ko changer soit lokola baza ba occultiste baza ba pute baza ba tuyamabe boli ya pe mbongo na bango te mais mbongo ndezo sunga mais bango toyoka la kate de ceux qui mangent sort de ceux qui se mangent. Boma lion kuta mafuta nzoi nzamba pa mola bino. Chers téléspectateurs, to comme na suka ya émission na biso ya lelo to lobeli likambo etali ya offrande prophète ameki ko lakisa biso ko imbola biso offrande ezali nini bino ba pasteur oyo bolingaka ko tia mbongo liboso musala nzambe oyo zwi yango ya pamba okomi ko tia mbongo liboso papa botika biso toza bana toza wana pona bino boza wana pona biso bopesa biso pe bana nzambe bolingo pe motema makasi oyo azanango nde yo kozwa comme offrande mais oyo boche lokola offrande mbongo to église ne comme quoi boutique eza malamu te botika biloko wana bo considérer mutu nyonso azan église na yo azala pauvre azala riche considérer en tant que mondimi parce que lobi na ye oyebi yango te bomonaka mbongo liboso te bozwa biso nyonso na ba pauvre bozwa biso nyonso ensemble to monani mbala simal to suki na émission na biso ya lelo et nazai kopesa mbote na grand prêtre mère mon boss Francine Ngembe femme à la haute qualité 100% kano kaka et na peso bambote belé maman na ngai na makaba initiative a bien ozanango pour lelo bana poto partout au monde ba ye baba yo kaka ba nouvelle ya malamu ba yo ka sujet na biso ya malamu Nadine Sifa la katangeze oyo ayela kabino ba émission na bino ya malamu ayela kabino ba sujet o bino bolingaka lelo to suki na émission na biso ya lelo to na sujet na biso ya lelo kane na bino ke so na bina suki te to suki na sujet ya biso ya lelo to monani lobby na sujet mususu koya oyo bino bana poto bana partout au monde bolingaka oyo bosepelaka toujours na ba sujet wana toujours na lobelaka makambo oyo esalaka bino malamu et kozala vraiment malamu na pesi bino ba mbote ebele Francine Ngembe ya yo ba bisou ngoyo merci de grand respect na onyoso balingaka Nadine Sifa la katangeze na onyoso sa pona zala les grands réalisateurs ya image na biso ya lelo le grand caméraman Darby na pesi ba mbote belé esika ozali pour le lobby bango yone mto sala ke ba mona visibilité ezala malamu son ezala malamu to suki lelo to monani lobby na sujet mususu à suivre congodialogue.com congodialogue.com il va le pesanga Francine Ngembe congodialogue.com